Bonjour, mbote na bino nyonso, cher internet, bino nyonso boza branché ya kolanda Gypsy Label. Hein? Bino nyonso boza branché, napesi bino merci, mbote bino nyonso boza kolanda ngai. Ba mama et ba papa et lelo nayeli bino lisolo kaka moko, lisolo ya mbetu. Lisolo ya mbetu. Veut dire tona lisolo kaka lisolo kaka moko tobeta a ba mama ba papa bozape te bozala branché bino nyonso bolanda ngai na ngonga oyo bozape te bozala branché ya kolanda nga tobeta lisolo ya mbetu lisolo ya ba marie mama ye papa ye oza wapi o vanda na kiti kozape nanu te yoka nanu lisolo oyo tozobeta après ozape Aah ba mama, na ngonga oyo naye kobetela bino lisolo moko ya kitoko. Sibana lisolo oyo mama ndenge nini akoki koyamba mobali na ye na chambre. Ndenge nini mama akoki koyamba mobali na ye na chambre, ndenge nini mama akoki kovanda na mobali na ye na ngonga oyo bino mpe boza wana bomituna ndenge nini ndenge nini kasi loba mpe te nazoloba. Ndenge nini mama soki papa awuti musala na ye aye oyambi ye premièrement eza na olongoli ye chaussure olongoli ye veste olongoli ye euh, chemise deuxièmement deuxièmement otieli ye mai na douche soki oza na douche na bino na chambre na, na kati ya ndako akoti na salle de bain asukoli abongisi nzoto na ye kitoko opresentele biloko alie lere sisi kolia wana si deja obongisaki deja mbetu na yo kitoko mbetu na obongisi deja kitoko esika match ebetamaka esika moto entraîneur azalaka te eh? kuna entraîneur azalaka te o coach ebenge kuna azalaka te obongisi yango deja kitoko mpona kosala bolingo na bino na mobali na yo bolingo yango kosala ndenge nini mama ata papa ye aza trop faible alembi donc aza trop fatigué yo kosala ndenge nini yo lere papa asisi osokola asisi mosala nde nyonso amati na mbetu ata aza fatigué obanda na premièrement na caresse obandi ko caresser mobali na yo malembe malembe lere osisi ocaresse mobali na yo après lere ozo caresser ye ye mpe papa mpe soif ezoya malembe malembe soif mpe ezomata ye malembe malembe lere ezomata ye malembe malembe wana wana yo okomi kosise ye peni lere osisi kosise ye peni obandi kosise peni osise peni osise peni osise lere obandi kosise peni wana mpe papa atelemi wana mpe papa mpe azwi mpe elan ye mpe akomi kokarese yo la papa akomi kokarese yo obandi kokarese bino mbale wana deja eh, sentiment deja eyeli bino mbale hein? sentiment eyeli bino mbale lere sentiment ekoyela bino mbale après papa soki alinga afiba yo na se kuna ofungoli makolo papa afibi yo eza ya ye afibi yo eza ya ye afibi yo mpo sentiment emata lere papa akosisa kofiba yo libolo sentiment ezomata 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 après bokomi na makambo ya kotya bokomi makambo ya kotya kote makambo ya kosibana obandi kosibana na mobali na yo donc il faut kopesa papa position oyo ye alingelaka peni ekipaka te peni mobali akozala na peni eza mokie mais yo moko mama okoyeba ndenge nini ya kosalela peni wana ndenge nini ya kobalusika luketu parce que oyoka mpe bien mama e oyoki makambo nalobi papa akozala nini ya peni monene mais ozokoka kobaluka te yango ekipaka te donc yeba kaka mosala travaux balobaka mosala oyo eh, fali ayemba koyeba mosala epesaka elengi moko boye donc fo koyeba kopesa elengi moko mpe ya papa donc sentiment ya niveau moko ya jete soki ke esengaki ke meme si na cuisine okoti na cuisine ata boza na cuisine ozolamba soki esengi na cuisine bosali na cuisine soki esengi na salon bana bana bachambre na bango bokoti na salon ata bana baza te boza bino moko bokoti bosali amour na bino bosali fete na bino ndenge esengeli uh, soki ke esengi meme si na douche ata bosokola meme na douche bozosokola bokosala meme na douche bokosala meme na douche eza kaka chambre te kaka nde epesaka elengi mbetu te kiti mpe ya kiti mpe ezalaka mpe bien partout bosala amour na bino ekozala kitoko makasi. Bapapa bino mpe nalobeli kaka mingi ka bamama eh. Oka bamama bamama te, bapapa fe bino mpe fo boyeba mpe bacaresse, fo boyeba mpe bacaresse, oyeba kocaresse mwasi na yo, fo kobimisa mwasi mwa lubrifiant wana esalaka mpe bien na bolingo, esalaka mpe bien na bolingo. Papa na ngai, fo koyebaka travaux, travaux makasi, mosala oyo koyeba mosala epesaka elengi. Yo bazozwaka basi na bino, bazosibelaka bino basi kola kozanga koyeba mosala. Yoki mosala be mwasi akende ye pa Peter, mwasi akende ye pa John, John na ye asalaka ye kitoko makasi koleka yo. Papa, kolisa mosala. Soki ke ozokoka, oza na problème ya problème ya problème ya sexuel, bakisi eza nango ebele. Bato baoteka bakisi na kobwaka nanga mutu te, naloba kompa mutu te. Toza na Kisasa, toza na mokili, bato baosala bakisi na bango ebele ebele. Yeba ya koyeba kotraite nzoto na yo malamu, yeba kotraite nzoto na yo malamu mpo madame na yo mpe asepela na libolingo na bino, asepela na feti wana. Feti wana ezalaka elengi, feti wana ezalaka kitoko makasi. Bamama na nga, bakosa bino te, bamama na nga, moto akosa yo te. Yeba mosala, yeba mosala. Papa, mama, fo koyeba kosala feti wana bien. Soki ozoyeba kosala feti wana bien te, yango esalaka papa abimi libanda, yango esalaka mama abimi libanda. Donc fo toyebaka kosala feti wana kitoko, fo toyebaka kosala amour wana kitoko mpona kobatela libala na biso, mpona kobatela bachéri na biso, mpona kobatela bolingo na biso, tozala bien. Donc lelo namemelaki bino yango wana. Mbala nsima nakoyela bino su biloko mosusu, ekozala bien makasi. Merci na bino nyonso bolandi ngai, napesi bino nyonso merci, merci, merci. Bozalaki branché ya kolanda ngai na ngonga oyo, napesi bino merci mingi. Jepsi la belle mpona lelo, tosuki awa. Mbala nsima tokutani, bye.